cela toloba déjà 20 jours comme ça passé déjà. Ebi te ya motu ozo retenir mpona Gianni Fay eza nini? Gianni Fay. Oyo na retenir eza liwa na ye ndenge akufa. Yango na retenir. Bon, na mémoire na ye, na mémoire na ye ozo retenir nini? Nga na tina liwa, tina matanga. Sikoyo na ba question mibale na répondre nini? Bana na ye kasi. Yo mpona ozokanisa bon souvenir nako garde eza wapi? Yaka tosali mosala moko, toa bacollègue na ye, toza bacollègue, babon souvenir yango wana mpo tozali deja bacollègue, tokóma deja famille, toa bandeko. Bwaka na question moko moko moko, ifasi yango bokende kaka baquestion moko po bino nyonso bozoyaka na question babon souvenir nyonso. Est ce que mutu na matanga ya Jani alobaki ngai nayaki na basouvenir ya mabe pana? Tozalaki bacollègue, tozalaki bandeko, yango omoni biso ekomisi biso ti awa, ti na baero. Ok, en tant que collègue, en tant que tata mwasi ya bana, alors pour les enfants, bokanisa nini? Nani akanisa mpona bana? Youth. Na kati ya kicollègue Tata mwasi artistique. Nazokanisa yango nano te, nakokanisa nano matangi tala wana, nakokanisa yango nsima. Lelo corps ya ndeko Gianni ezoya, un mot par rapport ya ndeko akendaki voyage comme d'habitude koluka mbongo nde toluka biso nyonso, mais lelo azongi comme colis. Nayebi te leçon à tirer par rapport ya oyo nyonso tele. Un mot, un mot ke akendaki mobimba, azongi ya kokufa. Mponga baquestion na bino namona yango. Mama Kalunga, Dieu merci Mbadinga. Voilà, Dieu merci. Dieu merci Mbadinga. Premièrement, nga question na ngai eza vraiment, Dieu merci Mbadinga, question na ngai liboso eza ke oza mwana mwasi, kotala baokota corps ya Gianni na kati ya corbillard, mwasi nayo aza labri na mwana, aleli, baboyi ata lebembe, azolela ke abomi ye te. Pasi wana, atanke mwana mwasi, ntango omoni image wana ya labrine, esali yo ndenge? Esala nga mpasi, mais sikoyo eza makambo ekomi, ekomi deja, tosani. Eza mpasi komona moto aolela, moto azali na neti na conscience te. Donc conscience ezongi, ekolelisa, ekosala mpasi, mais choix eza te. Na minute omoni makambo yango ekoleka nango, mais tokunda nao moto oyo ya biso, oyo azalaki moto na biso, parce que nyonso oyo eleki, ata so tolobi kufa ya olamuka te. Sikoyo lokola akufi, tokunde nanu, bongo makambo mosusu to banda otala yango malembe malembe ntango banerfs ekiti. Tozwaki point de vue ya mama Kalunga te, tozali chance ya kokutana te. Lelo toza na yo deja, bacaméra na biso ezotala biso awa. Azalaki artiste humoriste oyo biso nyonso toyebaki, Gianni Faya, mais geste oyo Yani Mosa aleleli ye, bacollègue no mosusu basilikaki, bamosusu basepelaki. Pardon, c'est une force qui libère. Asa asengaki bolimbisa, esili. Ndeni ozongisi su question? Po bino.